bénisse nzamba pambola bino mbote na bandeko nyoso bazolanda biso esika nyoso bozwami de partout dans le monde entier. Bonjour journée malamu nzamba pambola bino na tongo alelo et je crois que Dieu va faire quelque chose dans ta vie, dans nos vies ce matin. Père éternel, je te prie, ouvre les ciels, parle, nous voulons t'écouter, nous avons besoin de toi. Mimonisa na kembona dans les noms précieux de Jésus-Christ et de Nazareth que j'ai ainsi prié. Amen. Nzamba pambola bino, vaincre la sorcellerie de la maison de ton père. Et puis tozo loba tozo buka banzungu nyoso ya kindoki ya ba famille o ekanga ba vie na biso. Il faut ebukana. Il faut ebukana pe nzambe na biso atelemi pour buka banzungu wana ya kindoki lelo lelo. Il faut ebukana. Bimisa déjà papier na ozalaki nango, bimisa déjà papier o komaki liste o komaki ba kombwa bandeko ba kombwa bana, bimisa yango zala nango parce que tozo sambela sur yango. Tozo sambela sur yango. Na lingina ebisa yo boende ko nangai toko silisa prier na biso samedi. Tozo silisa yango samedi mukolo ya samedi na tongo oko sale fort. Toko sambela na ba sacrifice na biso oko sambela po na sacrifice na yo deja vendredi na pokwa. Et toko sambela po na sacrifice na biso na sacrifice na yo na maboko. Banda deja ko luka, qu'est-ce que tu peux faire comme un sacrifice? Parce que ozo quand même muto auti na misala mabe azolo bakeur avant ba sala nzungu wana ekindoki ba chaki sacrifice na nzungu et sacrifice wana zo sala kezo réclamer ba vie a batunyo so twiti kalaka na kati ya nzungu wana et balobi eza un esprit moko ngapenda ba démon na maîtrise ka ba kombo na bango bien tena ebi plus ba komba ba ange eza un esprit moko ezo tia ba tumite mama kasi po ba ce qui a église ata ba te ya yokate et puis c'est tout ce qui ba lobeli makambo semence e ko fungole ko débloquer makambo ba pesa te. Pourquoi ba yebi puissance ya semence ba ndoki ba yebi force ya sacrifice plutôt ayebi que sacrifice e fungolaka sacrifice e pesa e matisa ka fonction bango moko non na monde na bango pour mata fonction pour mata promotion il faut pesa mutu faut pesa sacrifice. Et yo mwana na nzambe po kango la famille il faut ça la sacrifice. Na yebi ko sali ba sacrifice e belo pesi ba semence ba offrande. Mais nga na yebi so nzamba tchenga na mutema na yebi so sala so sacrifice. Vendredi na pokwa awa to ko sambela biso nyonso na sacrifice non. Soko kozana ngona maboko te o ko bisa nzambe exemple moi je vais faire un sacrifice de 1 dollar, de 1000 dollars, de 10000 dollars, de 20000 dollars pour na famille na ngai kangola ma. Na zo tcha sacrifice so pour na famille na ngai kangola ma. Pour na hôtel oye boukana. Oko sambe la naba kombo wana. Tok, chaque jour awa tozo sambe la kanaba kombo wana. Et jour asuka toko sambe la ponaba kombo wana za samedi. Mais yo deja samedi na tongo. O sali transfer to po tindi sacrifice na yo. Poto kwe sa nzungu wana ya bondoki. E nzambe alola akozanga teko kango la yo. Tozo ngeli verset na biso. Jérémie chapitre 35. Toba na verset 1. La parole de l'Éternel fait adresser à Jérémie au temps du Joachim, fils de Josias, roi de Juda, et en ces mots: va à la maison des Récabites, parle, et tu leur diras tout. Tokitina verset 8. Tokena verset nayango 4. Et je le conduisis à la maison de l'Éternel, dans la chambre du fils de Anna, fils de Jigdalia, l'homme de Dieu, près de la chambre des chefs, au-dessus de la chambre de Maseja, fils de Shelum, garde de feuille. Je mis devant le fils de la maison de Rekabit du coupe plein de vin et de calices. Et je leur dis: buvez du vin. Mais il répondit: nous ne buvons pas du vin, car Jonadab, fils de Rekabit, notre père, nous a donné cet ordre: vous ne boirez jamais du vin, ni vous ni vos fils, et vous ne bâtirez point de maison, vous ne sèmerez aucune semence, vous ne planterez point de vin, point de vigne, et vous ne posséderez point, mais vous... vous habiterez sous le tente toute votre vie afin que vous viviez longtemps. Ozomona papa botibana naye azo apekisi bango esengo. Or
Dans la Bible, quand on parle du vin, on parle directement de la joie. La Bible dit que le vin rend la vie joyeuse. Et bazolo bele sengwa vie et papa a pekisi bana bango sengo. Boko vivre ne sengote. Bino na bana na bino boko vivre ne sengote. Bino na bana na bino boko fanda na banda kote boko fanda ka boko zala instable. Donc déjà c'est l'instabilité. Boko lona te c'est que boko sala musalate oyo e pambola bino donc musala moko te boko sala e ko pambola bino. Donc le récabit était là. Ba kokai ko lona te, ba kokai ko travailler te, ba kokai ko zala ne sengo ya vite. Eza ba mibeko e chama kana banda kwa batata na biso na bondoki, ya ba kutim na biso. Eza na ba marmite familiale, na ba marmite familiale wana ba chaka ba mibeko na kati, ke mutu nyo swa famio yo, wako zwa diploma ko kufa, mutu wako zwa musala ya malonga ko zala te, mutu wako bala ko zala te. E yango wana ba komaga ba kombo ba mambra fami bache. Nengi kombo no eza na fami wana, yo kota na nzungu wana, parapora kombo wa tatana yoto ya mama na yo eza laki wana. E yeba peke yo pe nengi okota po na komba mama na yo na tatana yo eza laki wana, nengi moko pe bana na yo ba zakuna, po kombo na yo eza na kati ya nzungu wana. Yango wana nebiso tango zo bonde la, ozo kuwe isa puissance wana, ozo bimisa bana na yo na kati ya nzungu wana, bana ya bana na yo, bande kona yo, ozo bonde la, ozo lelo tozo bimisa bango, na tongo wa lelo mama, na tongo wa lelo papa, tozo bimisa, na lingi mapesa biso temwanyaji ya ndeko ya loba kima kambwa nzungu, oyo ka temwanyaji, oyo ka voy temwanyaji wana yo, diyo, oyo ka ndenge nini, alobe la ki monde na bango e fonksyona, toyo ki, toko zonga poto sambela. Bonjour Ndeko. Bonjour, bonjour papa. Boni Kimia. Oh, le baki sou kombo nani? Kombo nangai frère Gilles. Frère Gilles. OK. Frère Gilles, nalingi un peu yebisa bana na nzambe ofungola bana na nzambe yo le baki na biso que koko na muta pesa ko kindoki. Ezaki bongo? Oui, ezaki bongo koko nangai. Apesa ko kindoki, mais apesa ko kindoki yango ndenge nini? Ba pesa ka yango ndenge nini? Kindoki yango ba pesa ka yango ndenge nini? Koko apesanga kindoki avant na botama. Oh, donc apesanga kindoki déjà na katsa libumu. Oh, pendant que mama zaki na zemi nazalaki déjà initié. Kobusa na te lobi na lobaki ke kindoki na ngai eyaki kobanda na âge ya 22 ans. Déjà na libumu nazalaki déjà initié. Nazaki na conscience te. Nazaki na sorcellerie moko inconscient. Oui. Mais er na kokisi 22 ans ndekoko ayelinga siko na bomoto na zu conscience a initié ngai do akoti singa na monde sorcellerie siko yo yo na koko na bino na monde sorcellerie bubande ko lia batute bubande ko bomate ndengo zolo ba siko yo kindoki na bino ezaki ya nini bubande ko saila ngo nini bopombwa na bino ka na butu apamba kindoki na biso ezalaki penza ya bomate ndenge na lobe lobi mais kindoki na biso ezaki ya ko bate la famille pona to bate la famille bien to bande ko botola ba mabala ya batu to bande ko zo beto la batu to bande ko zo ba chance a batu ezaki na nzungu moko na niveau ya village ne to bande zo ba biloko wana nyoso to tsango na nzungu wana to kende malembe. Oui, olobi pona bo bate la bien bo bande ko zo ba etoile ba mabala na ba mabota. Oui, ya batu bozozo yango. Donc eza esprit na bino wana eza na nzungu po eza la makasi po pesa bino makasi ya kobate la batu. Oui, il faut bozwa lisusu ba mabala ya batu ango wana. Oui, ba mabota na bango na betoile na bango po bo bate la bango. Oui, histoire oyo tina zolo banana passe na mtema parce que famille nyo kwami bande konanga batamboli trop ba souffrir paso ba bande ko mona ezaki ngande nazaki a la base na yango ezaki na esprit moko otu bandai kotinda esprit wana to bando benga ngo esprit ya contrôle to bando benga lo tour de contrôle o yo za na Congo o yo za na Afrique o yo za na Poto deke eloko mo ya bielinge sala melayo to kotinda esprit wana to botoli elo mo elinge komelo ya malamu. Donc soki na landi bien appartient nzungu na bino wana ya famille. Oui, bozoye bake na minute eloko bo elinge salama. Oui, libale elinge salama. Oui, to mutu bozwi zemi. Oui, esprit wana mutezo kende kozwa yango mutu mo elinga zo musala me nzungu wango ezaki na mboka. Oui, yo ana kishasa ozoye ba makambo elika na nzungu wango nde yini papa monda kindoki eza monda osaba jete
na kozala na fandi awa na Kishasa ndina za siko na Kishasa boko kanisa na lali or ke na lali te na voyager c'est que bande kono ya basi o bande pe ko kendela bango kuna na poto oui na bando kendeli bango na comme voir même mobali na bango a butu tokotsa ba trouble na banda kuna bango a mabala dans monde sorcellerie za mondo yo te en tout cas papa merci. Merci Penza pour la délivrance. Tozonga tozonga nanu mo muki bande ko bino bozola nda bozoyo kande ko zolo balobi ke ye kindokineza ki ya ko bomate mais kindokineza ki ya ko batela. Kaka ye mo muta o batela po zo makasi ya ko batela azui ba étoile ya bande ko ne ya basi azui mabota na bango bazo bota te bazo balate a compliquer famille. Po batela bango ayibi ba étoile asko bozo vivre pourquoi? Ozomona kindoki oyo ya so kindoki a bien ezala raté kindoki nyo soza kindoki il y a des choses qui se passent dans nos familles tozo yeba te ba auteur na yango eza ba biloko a boye baba lezo ya te mabote zo ya te lelo malade lobi malade alobi que esprit wana ezali ko surveiller bongo hein oui ata muto aza musika ezo yeba ke mwana bo abotami oui. Mwana bo alinga zwa mwana bo alinga sala boy esprit wana ya contre ya tour de contrôle ezo landa partout ezo contrôler famille mobimba oui siko ba mabala wana bo bande ko zwa ba mabota wana bo bande ko zwa nyose bande ofa na kana nzungu wana mabala misala ba classe étoile o promosse linga ko ya nyoso ezaki na kata nzungu wana. Il faut faire attention. Il faut faire attention. Na ba isage intime na bino. Mabala ya bandeko na biso tozo ngundenge nini. Ezaki mkolo moko na ebite sona kotanga kombo ndeko na ngana mwasi. Eh kotanga kombo te. Ye abeta gazona ngai. Na ebisi ye yolo ko beti gazona ngai. Vina yo omona bolamu te. Et erreur ni na sala a utilisa bande génique na ye na place a protéger ngo bien ye akenda abwaka ngo na poubelle na katsa lupango na kenda na récupéra ka bande génique wana na kenda na ngo na monde na biso nde place to complica ko bota na ye tilelo abota te. Vraiment, vraiment, bande koto zoyo ka, ozo mona makambele kaka na monde à ténèbres, ba mabota ba bande hygiénique, ba sous-vêtements yo moni, sous-vêtements ebungi, otika ki ngona douche ebungi après yo komona ngo, soko disparaître ndenge nini, oyo komona ngo ndenge nini. To ba ke ba saleli ngo après ba zongi selio. Ezana ba biloko ebelo to négligeaka, yango ezo détruire ba famille. Et babi loko boyesenga ka poesi la foka ka nzungu wane bukana. Oui. Nzungu wane ko panzana. Nzungu wana poe panzana. Koko na biso na mondi na ye ya bundoki asala sacrifice moko sacrifice wana nde sala ki ke akbanda ko kontrole fami mobimba ti ayotike langa pouvoir nzungu wana tota meme esprit moko na katsa batu umona ezaki na demo moko demo na tobengake demo ya resistance soto tindie na vya mutu attaque église ata pasteur atei ata pasteur alobi batu ba semé demona da so côté lio o koko semete pourquoi parce que na monde na biso to yebi na sima ya sacrifice via muteko changer na sima sacrifice via muteko pambolama na sima sacrifice via muteko fongama siko biso to koya to bo ke lio demo wana ya resistance ato yo ki mate ye touche yo ato yo ki prophète nengo za bo toki demo na da lo ko la fandi to permettre yo to sala sacrifice c'est que ndenge ko bino bo sala ka sacrifice pona nzungu na bino so ki pe muta sali sacrifice e ko panza nzungu wana to e ko bimise na nzungu wana lo ko la to yebi ke so muta sali sacrifice et bébé sa misala na biso ndeze loko yo to lingaka kutute to lingaka te mutoka posa yo sala sacrifice.
ndenge nini makambo esala maka alobi que basali sacrifice na nzungu nzungu eza na mboka mais yaza na kishasa a kontrola ka nzungu wana a visita ka bande kwa tabaza na poto a koza lo alali a komi na poto a salima makambo azongi et puis alobi nzungu wana fonctionne ka na sacrifice pour nzungu wana za le efficace basala ki sacrifice moko ya efficace ya motuya et ba livrer batunye surtout ya famille et yope lelo okosa la sacrifice moko ya motuya déjà aux gêné c'est bien mais faut ça la sacrifice moko au luko offrande moko ya motuya okosa lango na kombo ya yo ya bana na yo ya mobali na yo ya bandiko na yo. La Bible dit crois au Seigneur Jésus, tu seras sauvé toi et ta famille. Et ndenge yo zo sambela na biso pendant ces 4 jours, ndenge moko pe famille na yo biki, bana na yo ba kangolami, bande ko na yo ba bimi na sakoli loko la prophète. Na nzela prière wa 4 jours, na longoli kombo da yo na nzungu kindoki. Na longoli kombo bana na yo na nzungu kindoki. Na longoli kombo baboti na yo na nzungu kindoki. Na longoli kombo bana ya bana ya bana na yo. Vi na yo na kati ya nzungu wane zate. Na bimisi yo na kombo ya Jésus. Na bimisi mbongo na yo na kombo ya Jésus. Na bimisi mabala, na bimisi mabota. Au nom puissant de Jésus Christ de Nazareth, yo kangolami, yo kangolami. O vivre le beau kwanzambe na ba dimension nyoso. Yo kangolami. O vivre le beau kwanzambe na ba dimension nyoso. Yamba faveur pe yamba miracle. Nzambe nanga kota makamna, nzambe nanga longi sa yo. Simba papier na usiko. Ozo sambela. Kanga makamna yebisu. Mikolo nyoso ndenga de zo sambela wana yebisa nzambe sacrifice nyoko sala. Qu'est-ce que tu vas faire pour nako biki salibota mobimba? Pour nako bimisa bana na yo, bana ya bandeko na yo. Famille na yo mobimba. Na kati ya nzungu wana ya bondoki ya famille. Bimisa bango. Opi salive panza, mais Seigneur, je veux faire un sacrifice. Pour na bimisa libota nanga, pour na bimisa bandeko nanga. Na lingi na nzela sacrifice oyo. Bana nanga ba bimana nzungu kindoki, pe nzungu kindoki wana pasuka. Toko sala service oyo ka ba témoignage mokolo ya samedi après ko buka nzungu, après ko tumba ba papier osimbi. Oko mona makambo ko sala masimba papier na yo. Ozo sambela na sima na ngai. Oh my God, shara baskante la brada karaba, shanda rabada ge la brada karaba sande. Loba na sima na ngai na kombo na Yesu. Esika nyoso ba koma kombo na ngai. Ba koma kombo bana na ngai. Na liste ya bondoki. Na nzungu wa kindoki. Na efase yango. Na makila ya Yesu. Na longoli kombo nanga, na longoli kombo abana nanga, na longoli kombo bandeko nanga. Bien aimé dans le Seigneur, ozo samela, ozo beta maboko, ozo efase. Deuxième sujet de prière, na biso kozala moto na nzambe tumba. Nzungu wana ya kindoki. Na muto bacha wana, na ba esprit ekengelaka, moto tumba ozo samela deux sujets pendant 10 minutes et soko silisi ko sambelo benginga. Soko silisi ko sambela obenginga ke mon Dieu vous bénisse. Numéro nanga yango neza plus 243 84 0 87 52 21 plus 243 84 0 87 52 21 sambela sija liboso zo efase kombo nayo kombo abana nayo sija mibale ozo tumba papier wana ko tumba ngo boyete tumba yango na molimo moto ezikisa parce que tous on a besoin papier on a ti samedi. Moto ezikisa esprit nyoso ekengelaka o nyoso yaka kozwa kontrole o ekanga ba via batu nzungu wana ya kindoki moto etumba yango soko silisi obengi prophète to sambeli ensemble que mon Dieu vous bénisse. Ciao. Go mbote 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 vraiment mbote bandeko bozolanda nga esika kozwa mi vraiment nga abino pasteur Sandrine na epe loko témoigner bola mwanzambe ya prophète Michel. Bolamu ne vraiment on zamba zo salela ya makasi on a moni ba témoignage ba de belé ba zo pesa ba tu ba biki na cœur dans malade vraiment ta ko bikate mais na moni ba biki na sida nzamba salele bango bikamwa on a moni na misu donc vraiment na zala ki wana ko mona bolamu anza tandis que ngape na ki na problème vraiment oyo e bané ko le kata e belé donc na boti mona di bosse ko sala 5 ans e ou me li vraiment na zo rasu sous zemité. Na kangamara le sous tout pe na zo régler té mais na wande ko ya toujours na totala ba témoignage ba zo témoigner ba ba bota ka té ba zo bota na zo mona na misu na ngal bolamu za ba zo salela bango ngape na zela ki toujours wana na ko dima nyoso banda 5 ans wana vandi toujours wana na makolo toujours ya prophète Michel na zo mona bolamu za ngape na zela ki kaka wana mais ya ko sala mais jour moko na église ya ki na kilt papa mouswara mousakole, prophète Michel pangusi moutokinaye, atiki likola cher. Ngape na boti kondima wana, nazi papa mouswara wana bande kona sala ngon loko la linge. Tang mouna sali loko la linge bande kona ngamuta a regla kate ta ebele, na yeko zonga nandaku,
naye komona na réglé na kamu na mwe anzamba misha saleli ngangolu tangu na réglé ndeko na ngana bandi susu kaka mwa wana ndeko na ngana yeko kangama na yeko koma na zemi lelo na yeko bota mwa na komo divi na grâce a bolama papo na zomona batu babala kate ba fami ba reklama ba boya aba bulibale ko salama te ba sente na bango yo me ba oko bala yote mena ngolu anzamba prophète Michel biso to ba reklama ba boya libala na yeko bala vraiment religieux ti civil donc na omona te témoignage te mele ke belende konanga donc bola mwanzambe oyo lelo na yeko koma pasteur po na grâce anzamba prophète Michel prophète Michel donc bola mu vraiment eza ebele yo pe sikoza bola oyo tangu nyoso zala nzamba osunga ope osale lelo ya mingi esikoza linde konanga. Dans un secondaire, il est dit dans un autre cas de la même chose. Parce que c'est compliqué. Encore, à Yambaki, il n'a pas la télévision, à mon prophète, à son prophétisé, il parlait avec un prophète. Quand on avait un prophète à l'Oniaka, on était à Manaka. Naï, dans un cas de problème, encore, les humains de Bakanakina n'ont pas beaucoup de mal. Dans les colons, il y a un mouvement, il y a des piscines qui sont dans le monde. Papa est à l'Obi, mon fils, Pandawan. Le coach est dans le niveau, il y a un petit à trois. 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 Avec les gens qui ont fait un peu. Après, c'est pas lui qui a été un. Mais moi, on a 38 ans, on a la peu pour nous, on a un peu pour banquer. Mais depuis quand on a secouru, on a un peu pour nous. On a un peu pour nous. Mbote ndeko Gilles. Oui, mbote prophète. Boni. Ngolo nzambe. OK, nzamba pambola yo. Bande konanga bozolanda biso pe bokolanda biso de partout. Toza awa nande kona biso kombo na ye Gilles oyo azui délivrance na travail ya Kindoki. Azui délivrance aza un grand sorcier oyo azui délivrance na nzela ya ndeko na ye ya mwasi mama na biso Colette. Alba ki to lobaka kombo me to lobaka kombo mboka te kombo de mama Colette azana Londres et abenga kinga j'avais prié pour lui je priais pour lui azaki na ba complication ya kobota abala abandai non kobala te libale zo ya te na famille na bango muta bala kate inzamba yo sale grâce yende muta bali metango abali akote na ndako libala bazemi ezolongwa tango bazemi ezolongwa alota kaka ndoto que ye azo sangisa nzoto na mobali mais mobali yango amona kate banda zalake pana bango banda olota bandoto wana et puis soka loti ndoto abimaka na mibali et puis po bala c'était difficile compliqué pour lui nzamba sala ki grâce à bali quand même et abenga kinga pona problème ya mabota et on a prié on a fait des services et loko banda osimbate donc tout côté na prophétie to ye komona sikoyo cœur. Il y a un moko a bloqué bangonyo sur la famille. Nde nzamba yeko fungola nga miso apesi nga kombo ya ndeko toza na esiko. Nzamba apesi nga kaza na kishasa. Na ebisi sœur Colette, mama Colette na ebisi ye, bozana ndeko na bino moko kombo na Jules aza na kishasa abi, aza ndeko na biso ya mobali. Aza 3e na biso ya famille. Nde ayeko lobana na ebisi ke photo kutana na ye.
azana kishasa foto kutana naye fona sola naye tona soli naye na bandi ko poser ba question nde ememi biso ti na délivrance et na ninga kina na témoigner te poto zala ki na temps ya délivrance et awa siko ya koki ko témoigner naye parce que délivrance est sili et na lingi yo zola ndanga na mikolo 4 oyo profiter pe na témoignage il y a de secrets ezana makambo alobi na biso tellement makasi oyo ngana yo tokoki ko bénéficier na yango tozana ye awa na présence na biso ndeko Gilles. Na ningyo pesa nga matoi, tozo tombo la satana te, me tozo zwa, tozo yeba misala ya satana wa salaka. Deko Gilles, boni. Kimia papa. Ok. Yo ozwa bondo kiwana na aj nini, o zalaki, ndenge, na ningyo ispike ba na nadame, ndenge ni nuzwa ki misala wana ya mulili, ibandaki yon denge nini. Vraiment, histoire za mulai. L'histoire za mulai, yo muto yo okoz opportunité ya koyoka témoignage oyo ko sala blague na monda bondoki te monda bondoki za mondi moko za réel pe existaka na sali plus ou moins 22 ans na monda sorcellerie donc 22 ans na monda kindoki 22 ans na monda kindoki donc ekoma ki même près ba intronisé nga lokola grand maître na monde na biso wana parce que na mondo na zalaki eza étape par étape eroyé ba yambayo lokwa mutu na kindoki tout ça bon étape eza tellement moment oyo bazo formé yo oui eza randenge yo za prophète oui Oyambi frère moi quoi ça païen. Er oyambi il faut bander na affermissement. Oui. Alongwe na affermissement, OK, au pessier baptême titi eza ba makambu yo sala ko ebi yango bien. Ndenge moko pe na monde na biso. Er bazuyo ba pessio kindoki. Tango ye il faut bazwa esprit ya bomoto, motema ya bomoto, motema mawa. Ba longo lyango. Ezala o ndeko na yo, o koko na yo, o papa na yo, o yaya na mwasi. So ba ebisi yo boma mawezate. Siko yo, yo obanda ki penda ko boma, ozwa na mkindo kia mwondegi, nanya pesa ki yo ango? Bon, ngayi, nabota mi na fami ba chef koutimye. Oui. Koko na biso, azala ki chef koutimye. Ok. Nde, ava kufa, loko la bandai ko linganga mingi yango na profiter na lobana yo ozo kabiso ozana bana ezana koko moko famia lingara mwana no makasi il faut faire attention koko mo boy bana baze bele meka mwana na yo ayela ke ba bombo abinga kai mwasi na ngamo bali na mwasi na ngai asombela ke ba kai donc koko wana bana nyoso ba ko fanda na bandako bako bingana bango na école mais mwana na yo wana akole la mbonga minervalte akobuma na bano yemo kwa botsa bomi bango nsala mais mwana na yo il fallait ce sont des signes où il faut faire très très attention koko na biso abando linganga mingi avant ku faza ki na liloba mo banda ko ebisanga ke yo ata na zate il faut banda ko surveiller libota mobimba yo ndengo zawana na famille mobimba ko banga mutute donc mutapesa yo kindoki za koko na oui donc mutapesa na kindoki eza koko na ngai azaki chef coutumier esa kufa donc bino bubande ko boma batu to bubande ko sala nini bon na famille na kindoki onga na zaki nango ezaki penza ya ko boma te ezaki juste ya ko botola mabala batu koteka betwala batu ko bloquer ba chance a batu mosa ko bala meso komi na ndako libala to bandai ko bloquer ndokinyo so abomaka ndokinyo so abomaka ko yo bandai ko boma tende ngini ndokinyo so poza la ndoki makasi fo abo me yo lobi ko bandai ko boma te
na yo ebisa kinga koza na misala o sali na famille omoni awa tozo témoigner on comprend il faut le ba vérité parce que awa zo témoigner ndengo zo témoigner za pe ke zo bikisa bande ko mususu moni mama Colette za ndeko na yo. Oui, maman Colette a sa grande sœur. Babouti bino combien? Babouti biso au nombre de 7. 7. 2 garçons, 5 filles. C'est quoi, mari de nuit, ou bango bamona, ou abinga na mabali, izala ki nani? Bon, mari de nuit, wana, na lingi na arrangé, ilo komo papa, ou tu koloba. Batu baza, na conception ya mabe. Kindo ki nyonso, izaka ya kobo mate. Ezana kindoki mususu ba pesa kindoki po mona kama kila ya bato. Meza kindoki mususu alia yango po aboto la betoile ya bato. Exemple. Omona papa mabwe po a protéger fonction na ye. Omona ko mosale la maye la bana. Omona papa wana ana mbongo. Azana position ya bien. Mena kati ya ndaku na ye omona zana bana kizengi. Kindoki na ngai ezaki ya kobuma te. Parce que koko na biso atikile nga kindoki ya bandai kobuma te. Ayebise kindoki na biso ezaki ya kobate la famille. Siko pona bate la famille bien. Ese nga ki nazwa bandeko na nga nyoso ya basi. Nako misabango basi na ngai ya butu. Donc ngai nakoma ki mari de nuit na bango. Parce que bandeko na nga na banyo kwa mitro. Ba lukinga presque partout. Ba kena be église nyoso ezala na poto ezala abatika lo monanga te. Parce que kindoki na ngai e bata maki na se ya nzoto ya koko na biso. Donc muto akufa yo bata ma na se ya serkei dai. Oui. Ah. Donc na se ya serkei ya no ya koko na biso. Nde na bata ma wana. Donc prophète moko te tikala o mona. Prophète moko te. Bandeko na ngai basi batambola ki trop. D'ailleurs, pour information, si nde konangana ya mwasi Colette abala et kamusangai. Parce que na minute to zoloba bande konangai basi mibale ba ute koya a na Congo. Batika lo mona ngate mena zo kamwa ba moni yo te na ndenge ni ke ba lukio na banganga et pa ba pasteur to ndenge ni. Ba lukinga et pa ba pasteur et pa ba prophète nyonso o bino boyebi. Batika lo mona ngate. Mena kamwe erba ye e pa profetia nde ba yo mona ngai. En tout cas famille papa oyo aza pe na nzamba solo aza penza profeti ya solo parce que batu batamboli trop ba mona ngate. OK nzamba pambola frère Gilles toko continuer témoignage na biso bande ko balandi bino so bozo landa nzamba pambola bino boyoki ezaki ndeko Gilles awa afandi na bandal. Bandal nini? Nazana bandal sikin. Bandal sikin. Et Dieu m'avait parlé, tout à qui na maman Colette, azana à Londres précisément, yé moro pa ko loba bokoyoka, to continue ba témoignage. Yo zo landanga to tche témoignage yo poto exposé famite. Ya moun to zo loba ka ba prénom et to zo loba ba note. Et juste pour na ke, famille za la délivrer. Et moi j'aime pas collecte sa batouboye, et za na permission na yemo ko loba ki fa témoigner nde dazole ki sa to che juste pour na ko yeba mayele ya satana nini satana salaka batu bazo balate makambo zo simbate ezane loko ibatama nzambe na nzela 4 jours aza capable ya kokangola que mon dieu vous bénisse okolanda de... bien aimé dans le seigneur que mon dieu vous bénisse c'est moi votre frère le prophète Miché Kanyonga Kingasitia mosakoleza na mboka nanga juste n'informer yo Jésus-Christ de Nazareth m'avait dit que tout ça là 4 jours na peuple na ye il y a service il y a délivrance pour na ba famille où ils allaient vaincront l'esprit de la sorcellerie dans nos familles kolonga mulimo abondoki na libota omoni kindoki ya famille côté ya botata pe ya bomama yango esali ke obota bana bizengi ozo botate libale zo yate musale zo yate mukande zo yate olota ka kozana kishasa impuissance sexuelle tension cancer ba sorte nyo sur malade zo tungisa yo c'est juste parce qu'il y a une puissance moko maléfique ya bondoki na simana yango olota ka bandoto zo melisa bana obota ka ba sirene problème nyo sozana ngo derrière chaque esprit derrière chaque situation derrière chaque maladie il y a un esprit derrière chaque
chaque situation, derrière chaque maladie, il y a un esprit. Et Dieu m'a dit tout ça, là, 4 jours, il y a prière, tout le bango prière non-stop. Tout le monde, chaque jour en direct, awa, à partir, il y a 6h juste, 12h, 20h. 6h, 12h, 20h. Tokobanda Mukolo, il y a mercredi, jeudi, vendredi, pe samedi. Mercredi, oyo, jeudi, oyo, vendredi, pe samedi. Tokobanda ko jeûne chaque jour de 0h à 12h. De 0h à 12h, mercredi de 0h à 12h, jeudi de 0h à 12h, vendredi de 0h à 12h, pe samedi de 0h à 12h. Kozangate, c'est moi votre frère le prophète Miché Kanyonga Kingasi. Na invité yo yo paye bisa bandeko. Tokota na programme pour na problème à libala na yo, problème à mabota na yo. Numéro nangeza +243 84 087 52 21. +243 84 087 52 21. Abandeli. +243 84 087 52 21. Au coup, ta prière, au peu, au coup, un témoignage. Que mon Dieu vous bénisse. Comme l'anga déjà, tinda si je n'ai mercredi à 6h tobandi. Que mon Dieu vous bénisse. Je suis précisément à Kinshasa. Je suis responsable à Ophelina. Jésus est mon papa. Je suis à Bino pour représenter Bino Bana au Bozomon en Abilili. Peu de difficulté, tout ça. Na bandaki musala o ça fait longtemps ya koboko la bana selon ainsi dit l'Éternel. Mais ba difficulté ezamingi difficulté ya loyer parce que tozo fouté là et puis difficulté o fouté la bana Minerval pour to chute au bandaki to pesa qui avance mais tikalindambo nazo banga ke bana oyo bakata classe ba koma nango na sukate. C'est pour cela Dieu m'a mis au cœur na lancé message oyo na batu nyonso ya motema malamu basunga bana oyo bozomona na bilili bana oyo bozomona na bilili ndambo na jeune rond-point ngaba ndambo victoire ndambo limité et puis ndambo l'état pesengai pona bande ko langa nyonso ba congolais bobi ba réalité nini to passé nango na mboka soki nga simple individu na ndimi kozwa bana oyo na bokola na ainsi dit l'Éternel. Ce qui l'État s'est décidé, tout le monde a soube à faire dans Zélaté. C'est difficile, il y a aussi un grand moko. C'est pour cela que nous lancé appel na banagno swanzambe pour na classe ya bana oyo pour na loyer na bango kolata pe kolia na bango na osenga na batunyo so baza ki sensible pe baza na motema ko sunga ba sunga biso pe ba salisa biso toza na commune ya Kalamu quartier Kauka référence ya monene tukangami na université Kimbangiste avenue Kombo na ngweza marin numéro 16 numéro de téléphone na biso pona bato balingi ba contacter biso pona ba détail mosusu eza +243 89 72 32 229. Nzamba pambola bato nyoso yo ba ko assister biso. Merci beaucoup. De santé nationale puissante chez docteur